Ah, lelo toza na feti, coutume nde makambo eh. Ifai kaka ozwa yango mpo makambo olobaka eza mpenza ya coutume. Ebele tobunga nzela te, ba coutume te, toyebi te coutume ya baluba ezaka nini, ya bamongo ezaka ndenge nini, ya batetela, ya ya ba ekolo ebele ya Congo ebele tosi tobunga eh. Mais yo mpenza oye ko renouveler yango na kati ya YouTube. Ebongi kaka oleka, ebongi kaka YouTube andima yo, monsieur YouTube andima yo, asali bien mpenza. Monsieur YouTube 10 sur 10. Ok, toleka. En tout cas, merci mingi topesi na Nzambe mingi mama Kutimba, félicitations mingi. Eza esengo makasi koyoka moko na kati na groupe na biso mama présidente lisusu, queen lisusu. En tout cas, makambo eleki kitoko. Biso pe totikali tokozwa yango mpo tomoni deja molakisi nzela na biso ye wana aleki ba mama info safili balekaki biso pe totikali tokokoma wana. Soki ozalaki ata pembeni mama Coutume, me nalambelako ata matembele wana ozomona na nsima na yango, olambela yango ata lumaimai na mwa pilipili na mwa likayabo ya kotumba na makala, mais problème eza te, un jour tokokutana. Merci, eza esengo. Naza libanda, naza kobuka mwa matembele, toza ntango ya malili, yango nde nabitika nasalelo mwa video na nga moke. Nzambe apambwama. Merci, lelo tozala bisengwe mama Coutume likolo umela til la team live likolo bowumela baya mwasi tokota biso nyonso ezali tozokota biso nyonso tokokota na paradis. Ok, bye bye mama Coutume, matembela ngwana ya kobuka e nalambela yo e nalambela la team lelo toza na feti. Oh, bye yo. Video oyo nazosala mpona mama Coutume mpona kopesa ba félicitation mama Coutume oye mama Coutume likolo félicitation mama Coutume africaine. Feti na feti lelo, tika tobina toleka mwa video yango.